Naosala direct oyo mpo na koloba na bato nyonso oyo baloba makambo ya Prince. Bomoni Ndjora, Prince alingi abimisa single, bomoni eh? Et puis nga nao regretter. Pourquoi so Ndjora asali likambo ofingaka Babia? Babia asali nini? Omoni ndeko ya Ndjora musicien, eza place asalaka. Ndeko ya Ndjora ya musicien ye wana. Leki ya Ndjora ya chanteuse, eza chanteuse na bango. Ndjora tika tika naoloba na bino botika moninga na olando te naye kaka kofaire voir bato kindoki na yo nde eyalaka me mbayolo resir te ndjora akomona manike epuis ntango asala bamakambo na ye asali publication na ye bato baofinga babia na oregrete nga na warrior Omoni so mutu akabeli mutu mutu eh, akomisaka ye zoba na ye. Ateka babia likolo ya 500 dollars na ketch ya Zenoti. Tango asala buzoba na ye bokofinga babia te. Hmm? Ya mundele asali likambo ya demi frère na demi sœur. Ye kuta cousine, cousine. Omoni elongi ya Manike ya lelo eza elongi ya Manike ya lobi te. Elongi oyo nazalaki nano na passe te. Elongi oyo naa nango lelo. Njoka likambo nini na Fally? Likambo nini na Fally? So moto aboyi na ye yo ekomi problème. Nayebisaki yo so Fally alimbisa yo mpo nga nasengelaka yo pardon. Mpo nga na banda osenga pardon. Nga biluka esika na motema olingi. Mais yo ya motema mabe. Amo motema mabe no ekomi olakisa na elongi na yo na nzoto na yo. Motema mabe. Motema mabe. Tika Fally ndjora tika Fally afanda nie. Hypocrite. Nakomi regrette kutu nani nabaki na wata alimbisa yo. Nga navandi awa tovandi awa totala na miso eh boye eh boye bamemo na poto totala moto apesa yo chance wana eza goga ozwa su chance wana te yoka amemo na poto amemo te akomema yo te akosa yo ndenge amesana kokosa yo aomemo te omona nde asakanaka no te amema bakali poto prince bakali ye wana aza na poto moto aya azalaka kopanguselo sapato ye wana afai na poto amema ye kutu nde aza na passeport diplomate akoki kutu komema poto kaka lobi lobi amemi yo eh, tu te nourris de promesses tu te nourris de promesses yo faut senga awata merci mingi apermettant omona tour eiffel mpo ozwa chance wana su te états-unis babai baomema yo bake bango moko omoni ngo pike crise te eh? engesa eso na avc baba les conséquences corrige mieux que les conseils yo conséquence ecorrige yo te conséquence ecorrige yo kaka te mais so bovanda bovanda bino mbale ti tika fali afana na ye nie tika fali afanda na ye nie eswa na nini eswa na yo na comprendre osala no ba publication ya fali po ani eh na bi botala mwana na bino ya mwasi ya ekomba wana botata soso te abotata liki ya soso ya pigeon te mpo ezalaka moke makasi bodiembelaka na succès fali te so fali azali na succès te me bosala succès te boyeba yango parce que baso papa azalaki na riche na, na, na mbongo mbongo esili soki mwana ne akomi riche papa na banomonana kaka na miso ya bato parce que mwana ne ana mbongo eza ndenge moko mpe na succès soki lelo oyo bomonana parce que fali ana succès so fali asala succès te na bino bomonanaka te bosengake merci te bosengaka fali merci Ingrate na ingrat basangana baboma mutu moko epesa bango liboma. Oka soni te nde oteka ndeko no likolo ya 500 dollars na ketch ya zenoti. Okende Angola osala nini? Aprometaka omema poto amema yo. Wata amema yo poto ofinga ye. Wata amema yo poto ofinga ye. Ingrate. Obosana ndenge na zemi na nga munene, zemi ya prince ya munene nati salopette, baolanda ozwi drogue opesi nga na mema, osote mur okimi epa goza, obosana ingrate. Ok, oloba na nga prince asa abima. Prince asa abima. Nayesa ko prince azalaka ndonga. Et puis bato ntango asala ba bêtises na ye, botika kofinga babia, botika kofinga babia. Botika kofinga babia, botika kofinga. Ayebi ke so afingi babia, oningisa nga te. Na yo répondre na ngi otika Fally tranquille. Nadar Joker. Tika Fally tranquille. Ba warrior tozala na conscience. Soki mwana mwasi wana osala buzoba na ye, botika kofinga babia. Po eza ye, bofinga tata na bango. Naosepela na ba j'aime na bino. Goreti Luvuezo mami. Tika to balance yoyo, o balance. Tika to balance yoyo, balance, balance. Tika to balance yaya. Mbala oyo okoka biso te. Tosi toyeba oye na distraction. Tika Fally tranquille. Fais ta vie avec ton père et votre sœur qui n'a pas d'enfant. Vous cherchez les enfants chez les autres alors que vous avez une femme chez vous qui est stérile. Et combat, bo bimisa to bambe mabanga na suka mboka. Mwasi moto ayaka na bana mibali te. Navandaka na yo olatisa nga masque de vieillesse na longwa pa na yo nakoma bien. Omema nga na internet na fingela ko bato na boya na nga okomisa nga ennemi na yo. Makambo nyonso ya mabe osala nga nasengela ko pardon epa bato po balimbisa yo. Yango monde Nzambe aofuta yo. Monde Nzambe aofuta yo. Nzambe aofuta kitoko. Nzambe aofuta bien. Naokela, moi je te plains. Naokela ko mawa. Naokela ko mawa. Obanda kopusa velo, babi auti poto aye, okangama ye ndeko na ye tititititi obima na nsima na ye. Mais lelo okoma kotonga mwana babi ya partout. Obosana ke ozalaka pousseuse de velo. Ntayano na musique ezala babia. Okomisa mwana na ye ennemi na yo. E olonga te. Nesa so oliaka babia ko azala na tata azala na mama te. Nga oyo anga azala mama. Mama ngo pe FC Bilombe. Globe terrestre libanga nzamba ba mama ya bakoko. Nyonso loba mpo na prince ezongela libota na nga na osano guerre te. Nga na oloba noka tika Fally tranquille. Tika Fally tranquille. Jalouse. Jaloux, jaloux. Jaloux, eh, jaloux, jaloux. Kisinjora, jaloux. Oh, ba, Fally alika na te falobi ke non Kisinjora na libiso. Okenda mbangu kosenga mbongo ko sinon na bino akufi Fally api $2000 na 10 ketch. Oloba ngo te po il faut que ça papa bino. Ke bakabeli nga $2000. Jalouse. Jalouse. Moi je te plains. Goga okeli mawa memi au poto. Ba prometa au poto soki 26 ans ba pesa te goga okeli mawa memi au poto. Ba promettre aux États-Unis ba fini ba memi au ba memi au amemi au pete. Eh, comment tu peux être bête comme ça? Moto azala bête bongo te, moto azala zoba bongo te yaya. Moto azala zoba bongo te. Amema yo poto nde goga amema yo moto na tembe ke je sali napesi dido mbala mbote napesi sule kauka bambote ebele bamema yo poto bamema yo poto te aprometaki États-Unis na bino longwa longwa kuna pecho wana osakana yo koki okumisa pecho wana neti nga yo koki okumisa mpe pecho wana mwana na moke okoki okumisa ye boye na hypocrisie oyo babia boye boye bokanisa na kokotela bino ba nayebi bino ba hypocrite basakana nde bosakana okwa pion botika babia tika babia mpo oteka ye so babia azalaka mvite lelo mpo na yo oteka ye okanisa so oteki yo osakana bane hey! Bana wapi o wapi oyo mwana mosakata o wapi nga na mosakata na mongala na moto bandundu na mosongi na moto bakongo okoka avozwanga fosangisa bato wana nyonso baesprit ya bato wana ya bamboka wana nyonso okoka mwana John okoka e. Avant osalaka ba mitala te njora luka cherche Dieu. Luka Nzambe. Luka Nzambe yaya, luka Nzambe na bosolo. Luka Nzambe. Maniki oyo banda kofinga faux chéri na biso yo kitoko babotama na omoni nga parce que j'ai un Dieu qui me protège, qui prend soin de moi. J'ai un Dieu. Nafundaki yo epa Nzambe, omoni réaction nango. Sosaka ba nafundi so epa Nzambe nanga. Luka Nzambe yaya, luka Nzambe. Luka Nzambe. Luka Nzambe oza na bana okomi na bakoko luka Nzambe. Tu as plus de 50 ans. Ozokende soki 55 ans, 57 ans, ozokende ba 60 ans, nzoka luka Nzambe. Pendant qu'il est encore temps. Cherche Dieu. Répands-toi. Luka Nzambe. Dieu a besoin de toi. Nga na nga sainte te, mais nasenga Nzambe pardon na masumu. Lelo na changer image na nga. Yaka sumani ke afinga bato te. Oyaka na nga na internet ofingisa nga Sandrine Mupende ekomaka mani ke afinga. Ok nga nazo na nga éducation ofinga bato te. Baya na nga bakoma kokamwa nga, okoma ofinga bato ndenge nini? Yo okenda kuna kofinga bato, ozosambwisa famille. Tina yo tanga bi te. Moto amema nga na terrain oyo eza mwana mwasi. Luka Nzambe. Punition efutamaka tina 4 génération. Moto asala eloko te. Soki ozali kofinga ye, soki ozoluka chute na ye, Nzambe akotelaki oyebi. Omoni sele oyo takoma kotambola lokola moto na lingundu. Likolo ya jalousie. Obandi na ba musicien toli aka mbongo nsima ba auti oleso mbongo na mama pengwi opesi ye combien moke na oye na TV obio soki 7e kuta azwi soki 19e kuta azwi mbongo bongo 7e ebongo mbongo oyo ozwaki epa Jimmy Belau na mama pengwi ye moto asala vocal ofuta ye makala moto na motu na yo lelo pene fona loba na bato vérité na oloba mpenza nabaki na oswana no te je vais te parler comme une intellectuelle. Auti olese mbongo na mama apengwi. Jimmy Belau apesi mbongo mpo na Prince. Mbala liboso barata poto epai ya mutu oyo ya producteur oyo producteur aloba na maka yo na Prince. Aokela Prince moteya mabe, azwa mbongo ya Prince alia. Guerre ya liboso tobanda yango. Abondeli ye na mama apengwi awa ale mbongo. Maye na voda ayo Prince ifala apesi mbongo parce que ça même Prince asa futaki yo avant kutu yo sele promotion ya Vodacom afutaki yo déjà. Hein? Yaya cherche un Dieu. On a des enfants, on a des petits-enfants. Luka Nzambe. Luka Nzambe, Luka Nzambe. Luka Nzambe. Oko, bana bako, ba, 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 na chute, ba yebi bitumba place ezo wuta te. Nzoka nde eza makambo oyo créaki cause nango ekomo kitela bango. Olie manga, nini, bana bakomo olia ngai nango. Yaya Luka Nzambe, Luka Nzambe. Njora Luka Nzambe. Osolekisi 50 ans, Luka Nzambe. Cherche-toi un Dieu. Okenda remplir baba na église catholique, okenda osambela te. Fali asala oni. Eh? Fali asala yoni. Héritier okuta amemaki yo poto, bakita amemaki yo poto, amemaki yo Turquie. Ingrate. Ingrate. Tant kaka okota ye quartier latin, mokoka yo ya répétition liboso, place vie, musala ba bébé baka yango wana. Tika ye. Sala makambo na yo. Luka Nzambe. Luka Nzambe. Luka Nzambe. Na temps oyo tokomba to toluka Nzambe. Nzambe. Po bana ba nyokama na masumu na bango moko. Te karma ba cause biso to créer effet nango ezala na bana na bakoko. Njoka luka Nzambe. Cherche Dieu. Cherche la face de Dieu. Tala ozomi tala na miroir te nde osokomi. Talanga. Sans tampon. Te elongi nanga. Restez près de vous. Namona ke e bato ba omemelanga poisse. Tena ke luka Nzambe. Luka Nzambe. Cherche Dieu. Maman nyonso ozoluka ya pembeni na yo. Luka Nzambe. Confesse liwa ya Babia okoma bien. Luka Nzambe. Nga na opesa conseil gratuit. Luka Nzambe avant qu'il ne soit trop tard. Ba cause nyonso ocréa ba effet nango ezomona deja na ndako nozomona te. Luka Nzambe, luka Nzambe. Nga nayebisaka Nzambe, nga bi Nzambe, j'ai créé des causes, limbisa ngai, bana na nga banyokama na sumu na bango eza te mpo nga na créa ba cause. Navandi nasenga bato nyonso nasala bango mabe pardon. Fally asala yo nini? Fally asali yo nini? Fally abeti concert na ye. Fally azwa azwa ya yo nini? Ya yo nini? Ya yo nini? Napesi jonga mbote na Pwedix me wana toki olia tomela. Mama, luka Nzambe. Luka Nzambe. Luka Nzambe. Cherche Dieu. Cherche la face, la vraie face de Dieu. À cause de sang de Jésus, on a la rédemption. Toi, na bolimbisa masumu. Luka Nzambe alimbisa masumu na yo. Totanga kutu kutu o pauvre ndeko no te mabe ebele oyo osala. Oyebi yango. Eloko nini osala pour faire avancer l'humanité? Qu'est-ce que tu as fait pour faire avancer l'humanité? Loba te nga nde naza boye, natekaki mapa pour na faire avancer l'humanité. Karma eza lourd epana, luka Nzambe njora. Luka Nzambe. Tika Fally asala carrière na ye, asala vie na ye, osignera contrat na ye te, esi eloko esi eloko libala kutu esilaka. Problème nini yo na Fally? Problème yango ezalaka nini? Olingi kotika mwana bato toza mokolo na ye makasi. Oki kosala makambo na yo, poste concert yango ya Fally Angola, soki olobaki bato bakoma kobenga nga, bakomi kofinga na Babia. Bakomi kofinga na mwana. Likambo nini mama? Luka Nzambe. Na esambiselo okozala na tata wana te. Na mwasi, na mwana na ye wana mwasi abotaka te wana boza bino oza yo moko luka Nzambe. So alinga komi amemelo mwana na poto te. Taba yo komi koko osalo amemelo ata mwana moko ka obotaka mwana moko. Ako ako kosala ke non te napesa ye merci na kofinga nyonso afingela nga bato na ba, na, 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 na bakisi nyonso asimbela nga na, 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 ba, na, na, na basacrifice oyo apesa nga namemela ata mwana na mwasi. Asalelaka yango te, asalelaka eloko te. Ndako wana olala kosomba yango mbongo ya JB moto eza na kati ya ye te, ya ye te. Akenda na ndeko na mwasi poto makambo suku na koloba te, alingaka boma ye kuna. Luka Nzambe njora, luka Nzambe, tika Fally, tika Fally, luka Nzambe. Na regrettaka mpe na Nzambe, Nzambe mpe nokolongola ye ndeko ya Babia te, po nga, po mpe biso tolongwa mpe na carré na ye. Po nga kuna baka oyo yango osaleli oyo te. Po baza yanga ata koka. Pauvre mama na nga mela te. Na likolo nango bosaelo te. Luka Nzambe. Il est lent à la colère, riche en bonté. S'il te plaît, cherche Dieu. Biso nyonso tokende na salon la beauté de star epa na da baosala suki, baokata suki kitoko, baosala suki kitoko. Naye kosenga yo luka Nzambe. Nzambe ayokaka prière ya mwasi avant bato. Luka Nzambe yaya, luka Nzambe. Na age oyo baluka Nzambe, na age oza na baluka Nzambe, na age oza na basala makambo oyo osala te. Yo mona wana no bébé. Oyo moto osolekisi 50 ans. Oh. Tika Fally tranquille. Fally a moins de 50 ans. Héritier mwana bato amema na poto, la pulga amema na poto, sio finga ye. Ofinga ye ba fan ne babengana yo. Sikoyo okoma oloba na nsima nike sengela nga pardon, okoma osenga ba Dido Mbala ba mbongo. Papa na bino ayebi ke osengaka mbongo kuna? Papa na bino oyo alobaka na mbongo ayebi ke osengaka ba mbongo kuna? Tellement boa motema mabe, bolobaka boa nango me bosengaka kaka. Papa na bino ayebi ke osengaka Dido Mbala mbongo. So boa na mbongo me kenda kaka kosenga ye ti. Ba memo na poto. Ba ba memo poto te hein? Hein? Ba memo poto. Déception na déception. Luka elongi ya Nzambe. O comprendre vie. So komo sambela o comprendre. Nayebi mantra nini otanga te poko ga memo na poto. Olataki elongi ya prince mais esimba te. Prince obimisa single a réussir parce que aza mwana ya mwasi oyo aza motema mabe na bana bato te. Na na mabe na nga mais naza motema mabe na bana baninga te. Nalula te, na envie te. La preuve en est que bato baofinga nga elongi oyo baotya yango na nango te. Eh, mwasi ya kitoko. Ba lèvres sensuelles, je salue ma maman, maman Denise Nyakeru, mingi mingi Denise Nyakeru. Ah, mingi mingi. Babi Fachi vanda na yo, umela siku na siku. Eh, beto. Vanda na yo, Fachi vanda na yo, umela siku na siku. Bateyanga, babinanga tika ofinga. Ya luka Nzambe ko. Luka Nzambe. Wana mobali na ndako, wana bana, luka Nzambe. Beta ata masolo ya mobali na yo. Eh? Eh, monoko na ngai ezala kitoko eh. Eh. Monoko na ngai goût. Monoko na ngai elengi, ya nef lembata. Monoko na ngai goût. Monoko na ngai ezala bien nada. Monoko na ngai ezala kitoko. Miso na ngai kitoko. Eh, nzoka luka Nzambe po koma na elongi ya boye luka. Eh, mama ye bato baofinga na leki baona kitoko makasi. Eh, na kitoko eh. Ngati montre Rolex. Nona maboko na kitoko. Eh, nona nga nde elengi. Nona nga gwe. Nzoka luka Nzambe tika Fally afanda tranquille. Sous kauka. Gato ya chantilly. Monona goût eh, emiso nanga kitoko. Eh, mwasi azanga tampon bandeko. Eh, na 48 ans mpe nazanga tampon bo elongi. Elongi pe, eh kitoko. Elongi ya moto elakisaka état d'esprit na ye, eh. Elakisaka motema na ye. Omoni ntango naza na groupe na wana elongi wana mabe tasi eh, nga mwana ana ye monoko nanga elengi eleki ya Mireille. Eh, mama ye te na na chambre na nga na banga te na na chambre na nga na na chambre na fenêtre na nga yango wana valise na nga yango wana basapato na nga yango wana bilamba na nga nalataka yango wana mbetu na nga yango nalalaka mwana na drap ya Louis Vuitton hein. Nona kitoko. Biloko na naye nalia yango. Nzoka luka Nzambe. Eh, luka Nzambe tika Fally tranquille. Et puis ba warrior so osala makambo na ye, botika ofinga babia ko, eh, botika ofinga babia. Eh, botika ofinga babia. S'il vous plaît. Soki osala ba délire na ye botika ofinga babia. Mwasi ya mikuo kitoko, eh, nona gwe. Botika ofinga babia. Toko balance yo yo, tout le monde est balancé, balancé, toko balance, tout le monde est babi tobi no toko balance yo yo, tout le monde est balancé, balance, toko balance yo yo, tout le monde est bilamba alata yango oyo, osaka mwana akende na classe, mwana asuka, sac ne yango. Tout le monde est balancé, balancé, toko balancé yo. Biso nyonso to balancé. Njora luka Nzambe. Babi era Ramsey. Ada hey, jaloux, jaloux, kisi njora jaloux. Oh, ba fallait aleka na te alobi ke non kisi njora na libiso. Okenda mbangu kosenga mbongo ko sinon na bino akufi fallait ape 2000 $ na 10 ketch. Oloba ngo te po il faut que ça papa bino. Ke bakabeli nga 2000 $. Jalouse. Jalouse. Moi je te plains. Goga okeli mawa memi opoto. Baprometa yo poto soki 26 ans, bapesa yo te. Goga okeli yo mawa memi opoto. Bapromettre yo États-Unis, bafini, bamemi yo, bamemi yo, amemi yo pete. Et comment tu peux être bête comme ça? Moto azala bête bongo te, moto azala zoba bongo te. Yaya, moto azala zoba bongo te. Amema yo poto nde Goga amema yo moto na tembe ke je sali. Napesi Dido Mbala mbote, napesi Sule Kauka bambote ebele. Bamema yo poto, bamema yo poto te. Aprometaki États-Unis na bino. Longwa, longwa kuna. Peti wana osaka na yo, koki okumisa peti wana neti nga. Yo koki okumisa mpe peti wana, mwana na moke, yoki okumisa ye boye na hypocrisie. Oyo babia boye boye, bokanisa na kokotela bino. Nayebi bino bahypocrite, basakano nde bosakano okwa pion. Botika babia, tika babia mpo oteka ye. So babia azalaka mvite lelo mpo na yo oteka ye. Okanisa so oteki yo, osaka na bana. Hey! Bana owapi? Owapi oya mwana mosakata? Owapi? Nga na mosakata, na mongala, na moto bandundu, na mosongi, na moto bakongo. Okoka avozwanga fosangisa bato wana nyonso, baesprit ya bato wana ya bamboka wana nyonso. Okoka mwana John, okoka e avant osalaka mitala te. Njora, luka, cherche Dieu, luka Nzambe, luka Nzambe. Yaya, luka Nzambe na bosolo, luka Nzambe. Maniki oyo banda kofinga faux chéri na biso, soki kitoko babotama nango moninga, parce que j'ai un Dieu qui me protège, qui prend soin de moi. J'ai un Dieu. Nafundaki oyo epa Nzambe. Omoni réaction nango? Sosalaka ba nafundi so epa Nzambe nanga. Luka Nzambe, yaya, luka Nzambe, luka Nzambe, luka Nzambe. Oza na bana, okomi na bakoko, luka Nzambe. Tu as plus de 50 ans, ozokende soki 55 ans, so 57 ans, so ozokende ba 60 ans. Nzoka luka Nzambe pendant qu'il est encore temps. Cherche Dieu, répands-toi, luka Nzambe. Dieu a besoin de toi. Nga na nanga sainte te, mais nasengaka Nzambe pardon na masumu. Lelo na change image na nga. Yaka sumaniki afinga bato te. Oyaka na nga na internet, ofingisanga Sandrine Mopende, ekomaka maniki oyo afinga. Ok, nga nazo nanga éducation, ofinga bato te. Baya na nga bakoma kokamwanga. Okoma ofinga bato ndenge nini? Yo okenda kuna kofinga bato, ozosambwisa famille. Ntina yo tanga bi te. Moto amemanga na terrain oyo eza mwana mwasi. Luka Nzambe. Punition efutamaka ntina 4 génération. Moto asala oyo eloko te. Soki ozali kofinga ye, soki ozoluka chute na ye, Nzambe akotelaki. Oyebi, omoni sele oyo takoma kotambola lokola moto na lingundu likolo ya jalousie. Obandi na bamusicien, toliaka mbongo nsima auti oleso mbongo na mama Pengwi. Opesi ye combien? Mo oke na oye na TV, obi soki 7e kuta azwi, soki 19e kuta azwi mbongo mo 7e. Ebongo mbongo oyo ozwaki epa Jimi Belau na mama Pengwi, ye moto asala vocal, ofuta ye makala moto na motu na yo. Lelo pene efo naloba na bato vérité. Naoloba mpenza, nabaki na oswana no te. Je vais te parler comme une intellectuelle. Bana ya tata babimi, baleli, bolela, bolela. Omoni mwana wana, makila bachampion Chokoro nde quartier la te. Sa Chokoro me boza te. Comprend? Sans Chokoro me boza te. Bana ya papa babimi, eh, bana papa babimi. Mpo ya monene kuta okobima te. Mpo ya monene abetake aire nyonso ya monene, okobima te. Manique de John. Globe terrestre libanga. Bana baleli. Osali combien d'émission? Ah, nzambe nala bongama nanu. Eh. Lelo mpe ifo nasala live mpo natyango mpe aboye. Nabongisa yango bien. Mpo navanda mpe na kiti na chambre na ngai ezalaka na bakaro. Nabongisa yango. Voilà. Manique de John Majigan ma général. Eh bana baleli, bana baleli, bana baleli, baleli, bana baleli, bana baleli, papa abimisi bana, abimisi bambwa, abimisi bambwa. Na esa bino globe terrestre. Bokoka guerre te, bokoka te, na esa bino bokoka te. Onga yeyo ti, mama nakufela na bana, na bokola bana bitike, na boya yango te. Eh, na préféré rebo. Omoni nga na préféré rebo ye te rebo aobeta musique aomema bebe ana jo na ye star e eh, bana baleli e eh, bana baleli mokonzi ya youtube yeyo la reine e eh, boleli e bomoni nde bobimi bosali ba combien d'émission napesi bino omoni napesi bino mosala bana baleli bana baleli baniata ye babwaka yango alingaka fali te kombo ka ya mwana ya moninga na mona mokoninga na tanga kombo bana na bino la reine de l'internet na niati nayesi bino na na ndika mosusu soki botieka fwe na bambi wana nde boke nanga parke to wana erate kutu te oyebi nga nde la reine nga mwana nga aza na makila ba champion shokora asala sikisa danger na mboka oyo manike ana sikisa danger na youtube france ana makila ba champion botika ye etoile bobundisa nde etoile bombe elingi explose yango bobanga bobanga e mwana yango elingi explose boyebi bozala na vodacom bomona bomona star tata bino azalaka wana ti amona ti amona amona aoyemba ya orépondre sopa bino esopa bino na okende na bino bongo esopa bino la reine yeyo mokonzi ya youtube yeyo nga alobi verité nga akosi nga akosi e hey, Moi je suis l'enfant d'un millionnaire eh. Attention. Attention. Eh, omoni nga nakola na Kinsenso. Omoni nga nakola na Masina. Nga nakola na Bandal, papa na nga amona Bandal. Papa na nga na 30 ans azalaki na bandako 10 na Bandal. Boya na Bandal boyoka lisolo ya John. Eh, bongo bana makambo ya papa. Eh, papa bino mokolo alata agudir. Papa nanga kufa na 40. Moni tata bino nga atiela essence na matanga nyarkos nga manike. Botuna ye natiela essence na, na mutuka munene kangi nzela natiela essence po tokende tokende okunda nyarkos nga manike na héritage ya tata nanga. Eh, na ya classe na tongo. So bokende nanga guerre na latino na osisa bino mpo na obimisa babombe moko ah, boye classe na retard boa na suka boaka mwa mese mwa mese nga na na ntina balinga nga te na na ntina alinga nga te namona ndenge afukamisa mobali na nga.